création na innovation na makambo ya mpepo to pe aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di et commandé domaine na ye. Après réception, il y a premier Airbus A330, oyo CAA yaka nango, mikolo eleki, yango nde suki saka masolo, ndi melangai mwana Kongo que CAA a outil lisusu ko bambo la koko di koko na botu, na domaine aérien, avec arrivée P réception, il y a deuxième avion esika Airbus A330. Ah! Airbus A330, deuxième frappe yango yo, ya mokwake na mapate RDC, ya boebondi melangai que mon côté na terrain po ezala nanu te ekomi lelo ntimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso eyaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki omatio kita na ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozwa ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomonaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali po na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage na ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli ah oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi Botena bino tebe to zaming obozilaka info lingala journal ya peuple pona peuple nyango toko fonga basonga na biso pona kolaseno lolengo oyo chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé kina mukolo ya mercredi 17 novembre na molulu ya forum ya diaspora congolaise na ville province ya Kinshasa na masolo mususu bosengo simba ete na ensemble national ba député ba déclara irrecevable proposition ya loi sur la protection des défenseurs des droits de l'homme et cela qui na plénière ya jeudi 17 novembre une fois de plus héritier Mapinde la plénière ya jeudi 17 novembre 2022 numéro 1 ya chambre basse ya parlement Christophe Mbosso Mpoudiampwanga a proposé que kaka point moko na ordre du jour na sanction ba députés nationaux kati na yango examen pe vote ya proposition ya loi oyo ezali kolobe la protection pe responsabilité ya ba défenseur ya droit de l'homme na RDC projet ya loi oyo ezalaki débattu pe tindamaki na commission ya droit de l'homme pour un amendement il ko garantir ba défenseur ya droit de l'homme environnement moko ya malamu pour activité na bango économie et salemaki na initiateur ya proposition député Jean-Paul Segiobe Bigira oyo a présenté question ya droit de l'homme lokola ciment ya démocratie ya développement pe ya peuple na réponse moko logique pour engagement internationaux oyo mboka na biso ekoti yango ezali kokende na déclaration universelle ya droit de l'homme tina charte africaine ya droit ya peuple pe lisusu constitution oyo ezali kolobela mingi ba article na yango 122.1 p 203.1 protection oyo ezali question ndenge honorable Jean-Paul Segiobe Bigira a proposé qui ezali ko viser ko participer promotion pe protection ya ba défenseur ya droit de l'homme pe liberté fondamentale ndenge ezalaki proclamé na convention internationale constitution ya droit de l'homme pe règlement en vigueur na RDC na esprit ya proposition oyo de ba défenseur ya droit de l'homme baza na droit bazali pe na ba obligation pe ba devoir vis-à-vis à l'état oyo azali pe législateur ya mécanisme ya jouissance na nombre ya ba droit ya mobeko oyo bazali ko reconnaître droit ya participation na ba réunion ba rassemblement pacifique ba droit ya ba association
pe bato misusu ya nature ndenge moko na bango lokola ba droit ya accéder l'information, droit ya communiquer pe ya diffuser ba idée pe lisusu droit ya assister na ba victime ya ba droit de l'homme na tina wana chapitre ya ba devoir oyo loi ezali ko exiger na ba défenseur ya droit de l'homme mingi penza neutralité, impartialité, éthique, déontologie, respect ya constitution, ya mibeko ya mboka pe respect ya ba convention internationale, ba intervenant ebele ba kumisaki opportunité pe urgence ya mobeko oyo na RDC pona ko assainir secteur oyo ezali ko regorger ba citoyens ebele bazali ko luka repositionnement na nzela ya mibeko pe lisusu bazali ko bima lokola ba défenseur ya droit de l'homme et sengeli pe ko souligner que mobeko oyo ezali aboutissement ya lutte moko ezali avorté na deux précédents législatures faute ya temps pour na harmoniser ba vie ya commission mixte paritaire oyo ba votaki loi oyo na ba terme identique. Bossene Koyeba est premier vice-président de l'Assemblée nationale, professeur André Mbata. Ayamba kina mokolo ya jeudi 17 novembre na cabinet na ya Moussala, ambassadeur ya République démocratique du Congo na Suisse, Mutombo Bakafwasenda. Une fois de plus, héritier Mapinde. Diplomate Mutombo Bakafwasenda ayaki epai ya premier vice-président ya Assemblée nationale boyeba betaki masolo elongona professeur André Mbata Betukumesu oyo ayambaki mokolo ya jeudi 17 novembre 2022. Ambassadeur ya RDC na Suisse ayaki na cabinet ya premier vice-président na palais du peuple. Ordre du jour ezalaki mingi état ya coopération entre République démocratique du Congo et Longo na Suisse, surtout ayaki kosala point ya représentation congolaise auprès ya état suisse. Na suka masolo na bango maître Mutombo Bakafwasenda alobaki boye akosala effort lokola asala yango toujours na carrière na ye ayeba na ko rendre service na mboka aza na obligation ya koya tango nyonso ko saluer premier vice-président ya Assemblée nationale pe ko féliciter ye na élection na ye na poste oyo bango babetaki masolo autour ya ba question ezali kolobela mingi diplomatie parlementaire pona kotala ndenge nini akoki ko rendre service na diplomatie pe ko améliorer ba relation entre Suisse et Longo na République démocratique du Congo. Na masolo ya sécurité bosenga kosimba ete pona kosukisa tracasserie na route nationale numéro 25 na axe ya ici Ronyanya. Gouverneur ya province ya Haute-Ouele Christophe Bassé Nananga a ordonné qui délocalisation ya poste ya deux péages ya Salisa na Bayenga. Nathalie Kaila Kapenda pesi no compte rendu ya Elemao. Na souci ya kotika accès libre na circulation ya ba compatriote de gouverneur ya province ya Haute-Ouele Christophe Bassé Nananga a ordonné qui mercredi 9 novembre na délégation mixte na direction générale ya ba recette ya Haute-Ouele service ya ba renseignement ya la police Salisa plus ou moins 180 km na ville ya Isiro na route numéro 25 na axe Isiro Nyanya na secteur ya MMB na territoire ya Wamba na limite entre province ya Haute-Ouele pe ya Ituri na mission semoko oyo objectif nango ezalaki délocalisation ya poste ya contrôle pe contribution ya place po na Bayenga environ 25 km ya Wamba centre identification ya ba service parasite pe démantèlement na bango na ba côté ya région provinciale décision oyo sanitaire ya autorité provinciale ezalaki réponse ya ba cri d'alarme ya usagers ya ba cas innombrable ya tracasserie na lieu oyo sans réseau ya télécommunication auprès ya ba 10 services ebele bazali non attrité ba s'installer pour na corassonner ba passant. Ainsi, le gouverneur de province a décidé de la délocalisation du poste de péage de Salisa à Bayenga. Je rassure vraiment tous les assujettis que là où nous serons à Bayenga, ils ne seront pas tracassés. Nangambo ba usagers bazangaki maloba epai wapi bayebaki solo na ko remercier gouverneur ya province oyo pour na volonté oyo a manifester na ko améliorer ba conditions ya circulation ya ba citoyens. Na gouverneur en tout cas merci à Kumisa Makaka.
Bosimba qui chemin faisant délégation Oyo et détruire Carrefour illégalement implanté na pont Nempoko na 85 km ya chef lieu ya province et pas yuapi jungle et s'installer na ba perspective illicite ya ba somme ya 5 000 francs tina 50 000 francs congolais et pas pour sengeli ko bete la quelques conducteurs moto maboko oyo ba assistaki na scène oyo bosengeli koyeba ke na salisa numéro 1 ya ba renseignement na kati ya police nationale congolaise na Haute-Wele à instruire na ba service ya sécurité présent ya kosese iliko ya koransonner ba usager pe ba se pencher na mission na bango oyo ezali ya ko veiller na sécurité ya population elongo na ba bien na bango. Na masolo mususu bosenga koyeba ete coordination ya sika o bakokamba mouvement ekoki na tosha bazalaki installé na mokolo ya mardi 15 novembre epai ya ye moko présidente madame Marie-Josée Ifoku azwaki peton ya ko expliquer vite fait quelques objectifs ya scripture na bango ekoki na tosha bla na compte rendu elongo na Stéphane Skande pe Pichu Mansia. Lelo ezalaki mokolo ya ko notifier ba maman puisque totie une nouvelle équipe ya coordination ya raison na biso ba maman ekoki na tosha. Donc, ils allaient équipe ya Siko et Kokamba pendant une année, ce mouvement. Dès les lots, tu as copié ça ba notification pour monter dans moto et ba place naie et puis ba ko préparer programme d'action na bango pour Nambolo et Zoya ya Sika. Et Koki na to chez Ali mouvement au Botami voilà 2 ans déjà. Auto Botami par rapport à la situation ya guerre au Ezole kana est en Mboka. To mona kindenge ba maman bazai ko souffrir et négliger ba papa te. Mais tout le monde maman bazo souffrir, ndé bazo abuser na bango, ndé bazo ko violer bango. Biso ba maman ouest to quoi ko fanda niete. Il faut que bango pe baye ba que y a des mamans au bazali na Kinshasa, baza pe na souci na bango, bazo na préoccupation na bango, baza ko s'organiser pour na ko luka ko sunga bango pe. Yango na tina ekoki na to chez Botama ki pour na koloba non na violence tozo mona na est Mboka, to lingi kimia tozo mona bitumezo continuer ko avancer, lelo banguna bayebani kezali ba Rwandais na sima ya M23. Et c'est sous ce qu'elle est pour la batute, c'est que le peuple congolais a bango. Et si quand nous ya zaleli na Kinshasa ou bien n'importe quelle province, photo sur la que bateau bazana est et amboka na biso baza ba congolais lokola biso. Donc baninga bazana matanga, bazana kati ya pasi. Biso to koki quand même te ko continuer à vivre comme si de rien n'était. Beti na koki na to chez Zaliwana pour na kosala ba activité pour na koluka kosunga ba maman wana et puis d'autres activités aussi pour na kosunga les mamans de manière générale. Tozo luka ba moyen tozo bunda pona koluka kopesa maman na maman to ko apporter aide na musala wo ya sala katina na biso yangwana tunyo soko ko kota na ekoki na tosha tozaka ba maman te ba papa pe bazali bazo sunga biso au départ ezali cria ba maman ko ganga ba maman ekoki ina tosha donc to lembi passe wana donc ezali ekoki à tous les niveaux en commençant d'abord na ezoleka na est Mboka et puis après na pas signon so maman zo traverser tozo ganga na ekoki na tosha. Donc, maman nyonso ko ya kokota, maman nyonso ko ya ko rejoindre biso na numéro ko défiler na C, ba ko benga, ba ko rejoindre biso ba romona ke tozal ba programme ebele pona ko bimsa ba maman na kati ya bonyoko liko. Compagnie africaine d'aviation CA a présenté ba avion na mi ba le Airbus CA 330 aux na capacité à plus de 300 placements d'attente sur rendu elongo na héritier mapile. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation c'est ana mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu ko bambola kokodi koko na botu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te et comme il est lontimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki o matio kita na ote
po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ya avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui fatigue okotikala koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone to pe ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali po na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso baamoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage na ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli ah oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi na masolo éducation bosenga kosimba ete université chrétienne catholique don akam ICC na mokuse babengisi bato nyonso bakende ko se faire inscrire pour na année académique 2022-2023 na ba adresse na bango nyonso pour na enseignement ya qualité ndeli kaila kapena apesi no correspondi ya elema o outi kosilisa classe otamboli mingi ozwi université ya kotanga te na année académique 2022-2023 esika ya malamu ya kotanga yango oyo ezali bongo université catholique dans Akam ICC na mokuse leader na pédagogie de la réussite ezali wana pona formation na bino botu na ngani nye baza bongo na ba faculté ya ndenge na ndenge oyo okozwa bongo formation ekuba ndakisa faculté de sciences informatiques na option lokola informatique de gestion technique de maintenance et réseau, intelligence artificielle. Faculté mosusu ezali bongo faculté de droit na option lokola droit privé judiciaire, droit économique et social, droit public. Bana ya faculté de sciences et de l'information ezape kuna na option lokola journalisme et multimédia, faculté ya sciences sociales et administratives et politiques na option lokola sciences politiques et administratives, sociologie, relations internationales. Et bongo yozali na posa ya kosala sciences économiques et gestion kuna bazana ba faculté lokola management et gestion des entreprises, finance et fiscalité, secrétariat de gestion, marketing et gestion de la clientèle, hôtesse d'accueil, économie de l'environnement. Nanga mosusu bazali pe na faculté ya sciences de la santé na option lokola santé communautaire, sciences infirmières et hospitalières, sage-femme et EASI, santé communautaire, institution de santé. Awa problème ezate pona kolie théorie na pratique na ICC dans Akam baza bongo na laboratoire moko ekuba piva matériel ndenge na ndenge oyo ba partenaire ebele bazali kosunga ba étudiants basala ba stage professionnel. Enseignement ezali kopesa mabongo na système ya LMD kobuka na tendeko awa baza bongo na vacation ya jour et soir na ICC dans Akam baza bongo na corps académique pe administratif ya mobange pe capable ya komema ba étudiant na niveau moko ya likolo okoki kutu ko envier ba université ya libanda ya mboka te olingi okende kotanga na ICC dans Akam zwa ba adresse oyo 26 avenue Bypass arrêt dépôt quartier Eradi na commune ya Selembaou. Mosusu numéro 8 P16 avenue Nenga arrêt chambre
chambre froide na entrée ya Mokole kuna na commune ya Mongafula. Numéro 19 avenue Kilari, quartier Jekani, commune ya Mongafula. Avenue Kutu, quartier Eradi, na commune ya Selembao. Zwa bango na ba numéro oyo. ICC dans Akam, baza pe na ba adresse email. icc.akam@gmail.com www.iccdonakam.disconcept.net. ICC dans Akam, ba formakande ba créateur de richesse. Toko bakara na masolo éducation pour le côté Sabino qui na impulsion ya archevêque métropolitain ya Kinshasa cardinal Fridolin Ambongo université Omnia Omnibus ba fourni déjà ba porte à bango pour na année académique 2022-2023 Stéphane Skane Michael Christo to apesi no compte rendu ya Elema o université ya Sika na kombo ya Omnia Omnibus pe lokato yebi etelo ena nde efungoli bizebeli bya yango na mobumu ye tokobanda mobumu a 2022-2023 na site inei bongo na site ya Sayo tozali na faculté ya gestion et management pe tozali na département ya entrepreneuriat, département ya management et gestion et administration des projets. Nous allons dans le département ya sciences et techniques de développement. Nous allons dans l'école Tobengi, école de management, informatique et communication, en fait, information et communication. Puis, na ngambo ya Rigini, nous allons na faculté, Tobengi, faculté ya sciences de la vie, sciences de la santé. Nous avons na santé publique, nous avons na LM0, nous allons na biosciences et bio-ingénieurs, nous avons na LMG0, nous allons na faculté ya sport, nous avons na LM0, nous avons na école Omnip Sport, nous avons na LM0. Bongo to soki toke na ngambo ya Jean 23 ya Likindo linene Jean 23. Vous allez la faculté à théologie, puis tu as l'école de sciences théologiques et à mariage. Puis tu as un ngambo ya 5 ans, vous avez Kitambo, tu as la faculté à philosophie et histoire, puis tu as l'école ya bonne gouvernance. Bongo lokato yebi yango que bokomisi bozali kokoba na ba site iye. Soit na site na biso ya otobenge site internet na biso www.universitéomniomnibus.com. Bosenge kosimba ete fondation Eric ezosala misala kitoko mingi na commune ya Kimbanti ki blonde reportage elongona Nathalie Kayila Kapena. Apusani pembeni ya population na ye epa wapi mutolo na ye ekundama. Eric Mwamba, président ya fondation Eric Mwamba, azali ko bunda na bien-être ya population na ye ya district ya Tchangu. Na cadre ya fondation misala ya ndenge na ndenge eza kosalema. Fondation Eric Mwamba eza vraiment disposé pona kwa porter secours na population na ye ya Tchangu. Ndenge bino moko bozali komona na bilili bana quartier Fumukento bazwaki lisusu sourire après tango ya molai ya molili oyo bazalaki na yango nyoso wana na bokasi ya fondation Eric Mwamba. Bana Fumukento basepeli bapesi ye merci pomwina epeli lisusu. Donc c'est pas grâce à papa Eric à sa grâce grâce à petit merci. Asukaki wana te l'homme de solution Eric Mwamba akendaki lisusu na paroisse Saint-Hilaire pona kopesa lisungi na ye po batonga grotte Marial. Ba paroisse nyonso babetaki maboko pe balobi longonia na fondation Eric Mwamba.
Ndeko, bino nyonso bovandi na district ya Tchango, lokola Kimbanteke, Njili, Masina, Ntele, Maluku, bokomona bilembo oyo Fondation Eric Mwamba azali kopesa pona bino. Eza Fondation Eric Mwamba oyo je travailler lelo pona bien-être ya population. Alors tolobaki toza ba natif ya Kimbanteke ya Tchango. To continue ko bundela Tchango tina suka. To tonga ba pont, to sala ba centre ya formation ebele. Alors toujours défendre pe population à côté, surtout na makambo itali makambo ya ba difficulté. Adhésion ezali pona ba natif ya Tchango kolala tendeko pusana pene ya l'homme de solution Eric Mwamba. Soki olingi pe benga kaka na numéro o ezali na écran na bino tope kende na boulevard Lumumba pene ya entrée Kimbuta na face nango na ngambu ya Masina. Fondation Eric Mwamba eyeli bana Tchango sourire. Tozali la communiqué nécrologique morbola na lecture néon. Famille Mukuna, Wivine Mukuna, Solange Mwadi Mukuna, Pelizette Bilonda Mukuna, bazana mawa ya kwelisa na bandeko baninga pe bayeba na bango nyonso liwa ya papa na bango Clément Mukuna Kalonji ye akufaki mokolo ya dimanche 13 novembre 2022 na sima ya bokono ya tango mokuse. Programme ya matanga ezali boye veillée mortuaire ekosalema bongo mokolo ya samedi 19 novembre 2022 na salle nzela ya poto na quartier Mikondo kuna na commune ya Kimbanseke mingi penza na entrée Mikondo. Bongo mokolo ya dimanche na ngonga ya 10h nde nzoto ya mowei ekolongwa na morgue ya hôpital Fino Congolais kuna na quartier 7 na commune ya Njili na ngonga ya 11h exposition pe recueillement ekosalema. Bongo na ngonga ya 11h10 départ ekosalema pona bokundami ya nzoto na nécropole 3 Nsele Bambu kuna na commune ya Nsele. Communiqué oyo ezali signé Lisette Bilonda Mukuna. Tika ete yango ekomela bato nyonso bayebaka papa Clément Mukuna Kalonji. Souvent je me demande si j'ai bien vécu parmi les autres. Oh hallelujah. Topesi place na info ya ba journaux na mungongo ya héritier Mapindemi. Mbote pe boye bolamu na info ya ba journaux ya poko ya lelo oyo tofungoli yango na tri hebdomadaire d'information générale. Les vrais modérateurs confrères attitré à lobby après échec ya rencontre ya New York boye Macron azali ko compter na bonne foi ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na Paul Kagame. Wana ezali mokanda oyo Emmanuel Macron président en France akomeli ba président nyonso mibale pona kosenga na bango esengeli ba privilégier dialogue batika bitumba oyo ezali kunyoko la population pe ezali kumema insécurité na est ya République démocratique du Congo. Natina wana confrère les vrais modérateurs alobi lettre ya Macron epai ya Félix Tshisekedi pe Paul Kagame ezali eloko moko ya motuya oyo soki bato nyonso bako privilégier dialogue population akozala lisusu na pasi ya kokimaka bisika nyonso te ndenge bazali konyokwama. Journal L'Avenir na ngambo na ye alobi liboso ya agression ya RDC epai ya Rwanda, Patrick Muyaya a lancé campagne défendant la patrie. Boye campagne ya Patrick Muyaya ezalaki lancé bongo na plateau ya télévision pona kotalisa ke abetaki masolo elongo na ba responsable ya organe de presse ya ba chaîne ya télévision ya ba radio pe ya information en ligne ba médias en ligne pona kosenga na bango esengeli bazwa temps pona kosensibiliser population pe kobeta masolo oyo nyonso ekoki komema population bayeba na kozala motivé pona ko défendre mboka na bango République démocratique du Congo liboso ya agression oyo République démocratique du Congo azali victime na yango na ngambu ya Rwanda. Le journal alobi insécurité na est ya République démocratique du Congo. Joseph Olengankoy Mukunji, président ya Conseil national ya suivi ya accord pe ya processus électoral, a consulté Léon Kengo Adondo. Boy Joseph Olengankoy numéro 1 ya Sensa, asuka kiwanate abeta kipe masolo elongona Martin Fayulu Madidi oyo azali président ya SID délégation ya Sensa bakani kokende musika kokutana na bakter politique ya ndenge na ndenge pona kuluka contribution na bango
par rapport ya oyo ezali lokola crise to insécurité na est ya République démocratique du Congo. Na information oyo nde tosukisi info ya ba journaux ya poko ya lelo botikala malamu. Merci Mingeriti Mapine mine fois ba journaux c'est l'émission on est petit son délai pour boucler journal la biso Castoro Kabona bon te sans toute photo ça merci na Igor Tingi o azaki bongo na sima ya caméra concours rédactionnel Nathalie Kaila Kapena et le mona Nadine Asona bo simba te journal ezaki supervisé na yemoko héritier Mapinde to kutemna mikolezele ko ya au revoir. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation c'est ana mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo que CAA auti lisusu ko bambola koko na botu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330 Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boyebon ndimela ngai que mon côté na terrain po ezala nanu te et comme le lontimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki o matio kita na ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobana na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba que Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA et komie eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pour na bino bosalaka ba faire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo uti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi